Bonjour, bandeko na ngai mboka Congo Kinshasa. Eza nga ndeko na bino Celestino Mbulango Mboyo. Na yaka na bandako na bino pote na pesa bino bakuri ya université na biso ya émission politico eza appel. Mbote mingi bandeko na ngesika bozali na bandi émission na kombo na Yesu. Lelo na kolobela IDPS Tshisekedi. IDPS Tshisekedi Ezata ya diabolisation. Pourquoi nous avons pesa kura lelo diabolisation? Sobo tamboli na monde entier, ezala ki George W. Bush, azala ka présent en Amérique. Tangwana Obama ye a effacé kombo ya George W. Bush, ba pesa ba sala ba sima ya elongi. Ya George Bush na tango ya na pouvoir ya Obama te. Ezaiki Obama nde abandaki korenye na tango ya pouvoir na mandana ye. E komi sikoyo na tango sikoyo ya Trump. Tango na Trump ye. Yepe a efface li susu face ya Obama. Obama akoyoka na te e komi tango ya Trump a régné au commandaté basali basaka sima bakokoma raisi Obama te eza tango ya Trump a régné ngai IDPS Tshisekedi na koloba boye na kati ya mboka Congo Kinshasa o eza ngonga eza tan ya président Félix Tshisekedi a régné eza tante ke o eza basala basima batia elongi ya soki kanambe raisi te ifale ko efase elongi ya tipona ifale ko efase kombo na ye bango ba yaka na mandana bango ba efasaka kombo ya president Mobutu soki boke na ba pays africain bokomi na Zambie bokomona Frédéric Tshiluba, qui ancien président ya Zambie, oya kotaka démocratie na Zambie, mais boko mona te ke kombo na ye koloba mana ba quartier, oba kosala ba sima po batanga kombo na ye rien. Kombo ya Frédéric Tshiluba e ba efasango. Eza tango IDPS Tshisekedi o eza ngonga ya diabolisation, il fallait ko diabolize batu nyonso wana bako sakana na pouvoir à présent Félix Tshisekedi bako tia bakal eza tango ya diabolisation to pesi bango tan ba mi repentir bango bazo boer mi repentir siko eza tango ba action ko tia bango na buloko pouvoir sans diabolisation o ko resirte. Pouvoir sauter so na Bible comme on a ba royaume bako bunda. Omoni David na Goliath bako bunda na kati ya pouvoir ki ami ezalakate na kati ya pouvoir a coalition ezalakate na kati ya pouvoir basinyake loko meote pouvoir eza la signification de pouvoir c'est une diabolisation. Yoza kama na ngai toko sekayo mena butu na kosala plan na bumayo na kati ya politique na kati ya pouvoir ki ya mi ezalaka te omona na kati ya Burkina Faso na kati ya Burkina Faso Blaise Compaoré na Thomas Sankara Blaise Compaoré a éliminé Thomas Sankara po ya régné. Faites attention na kati tout ça l'attention biso IDPS Tshisekedi na pouvoir toza nango na kolobana IDPS Tshisekedi partout au monde eza ngonga to telema toza la na distraction te oya ba corolla varas yo eza distraction ba mindele bango bango ba sala ka biloko pona ko distraire monde eloko ba kuluka bango moko ba yebi mais biso IDPS na monde entier toza la toujours na position eza ngonga eza ta diabolisation.
tozo diabolize batwa FCC. Ezata oyako diabolize bango, bakota buloko, justice elanda bango. Ezata te kulowa o koalisyon te. Idepeste sekedi totelema, ngonga ebelami. Oeza ngonga yako proteje pouvoir. Oeza lingonga sikoto fanda na kata pouvoir. Oeza ngonga ko etablir justice. Oeza ngonga yako landela ba bien malaki. Oeza ngonga yako pere biloko aleta. Oeza tan yako installe etam de droit na kata mboka. Yangwana tokuluka eza ngonga idepeste sekedi. Botelema. Makambona koseka na banguna esi esili ezata ya diabolisation omoni mtu ya FCC aolekisi omoni mtu ya kamere okangi ezata ya koinstale pouvoir pouvoir ezana amite otosa na pouvoir na amite jamais na pouvoir ami azalaka jamais na pouvoir o oh, aza ami ami Antime na ngayi na pouvoir azalaka te. Ezata ya séparation, ezata ya diabolisation. Tozo diabolise, poto établir pouvoir na biso, ezala ba sete e kangama, na Mbujimayi, na Bandundu, na Equateur, na Kisangani, na Manyema, na Kivu, na Katanga, idepes Tshisekedi e fanda. Pardon, excuse-moi. Ezangunga, to boy ba distraction na kati de pes. To boy so ye na corruption na kati de pes. Peuple eko benga na yo. O ezangunga, promesse ya papa Etienne Tshisekedi, il fallait eko kisama. Etant de droit, vie sociale, progrès social, il fallait peuple. O yabandiko zela, pendant 37 ans, il fallait peuple à Monango. Il dépasse ce qu'il dit. Trop c'est trop. To fandi na bango, to bibo bongsa mitu na bino, bako ma bato, na miso ya bato, na kati ya bato, bango bako lingate, bango bako me usala basima, bako tia elongi, ya raisi kanambe. Ide peste sekedi bisoto kondimate komona face ya kanambe na kati ya basima na kati ya baimeble na kati ya mboka Kongo Kishasa ide peste sekedi ezangonga ya kwefase kombo ya mutuana na Kongo esila kombo ya Obama esila na Amerika kombo ya George Bush esila na Amerika Kombo ya Mwalimu Nyerere baloba ngulu na Tanzania te comme histoire et kombo ya Chiluba na president o ya Zambia comme histoire kombo ya president o Jacob Zuma na Afrique du Sud baloba ngulu na nzela te ba bossa na ye mais pourquoi il dépêche ce kedi toko tika toko mona batu ya FCC bako sala basima bako te longi na ye alobi nyarisi kasoki yarisi kanambe te idepesi wana toko ndi mate ifale to efase kombo ya mutuana ifale kwa efase ezana taya diabolisation na kati ya pouvoir ki ami ezalaka te basika na moto te na kati ya pouvoir ezalaka diabolisation pote o renye soko diabolise te oko renye te yana koloba na idepesi sekedi Escagnon Sobozali, bo telema, bo garder pouvoir, bo battre la pouvoir, esika bozali, ezatan ko seka na motote, ezatan ko protéger pouvoir. Ite peti sekedi, c'est le seul parti politique na mboka Congo, oye ko pesa solution à ba peuple congolais, oye ko pesa progrès social, oye ko pesa e ko installer état de droit. Ite peti. Natikali IDPS. Opesi ngayi ministre te, opesi nazala député te, nazala nani te, wana ekotala ngate, nga natikali IDPS sima ya peple. Nga naza IDPS pona kubunda ba poste. Nga naza IDPS pona peple kongole lobby, ba mona vie sociale, ba mona progrès o bazelaka ya ngwana nga naza IDPS ya kuluka ba poste
Nasa de pes na tsaka ba telephone ngai o bo benga ngai numero na ngai za te biso zo ba de pes mo tema tokolo bana ba ba combattant de combattantes ya de pes ezangonga ya diabolisation ezangonga ko négocier sur ce te ya koloba o toza partenaire na biso ya de pes te o to sane coalition te ezangonga ya diabolisation. Au moins, mon toi FCC diabolisé. Au moins, mon toi caméra diabolisé. Au moins, mon toi bemba diabolisé. Au moins, mon toi la mouka diabolisé. Au moins, mon toi ensemble diabolisé. Bango, pote bazaba amina bisote, bakolinga bisote, ba plana bango, eza pote, ide pes na mandat a échoué, po basika. Bango vision na bango za pote ba boma vision ya papa tien sekedi etam de droit ba kolinga yango te IDPS tisekedi sika ozali omiye bitoza membre de pet sekedi telema eza tango diabolisation. Il faut établir ba promesse à papa tien sekedi etam de droit vie sociale progrès. Il faut bien au moins ça qu'il fallait établir na kati ya mboka Congo de biso ba disciple na ye to kozana kimia et tant que to komona yango te e ko pesa biso mawana ba souci. Il te pète ce qu'il dit toujours boza la bomoko. Oza tango kowela ba poste. Oza tango koloba o to bengana ka bunzi, to bengana ka buya te. To établir état de droit. Toi établir vie sociale, toi établir progrès, soit toi établir biloko yo, ndeto koye basiko ko kinela ba congrès poto luka sou présent sika, mais a siko terre lo ba poste. Bozo pesa soni na monde entier, ole bo établir biloko yo, ya papa tien seke di bino ba bandu ko wela, bo bandu ko mi betana, bo bandu ko mi buma, nini. Université na biso eko condamné ba membre de PES et bo fanda na ba position bo tika ete to établir état de droit na kati ya mboka tangwana to établir vie sociale progrès wana to koyeba évolution ya parti politique na biso to koyeba makoko so ezali to kobongisa o eza tante ya kowela ba poste ya kobunda ya koswana ya kobenga bato mosusu po bakota ba intervenir te toza bana tata moko bana mama moko bonde ko bolingo eza na kati na biso pote banguna bakozela IDPS sekedi échoué pote ba efase yango lokola ba efasaka lumu parti lumumbiste lokola ba efasaka impera mobutu ba efasaka oyo ya kizenga palu bakolinga lisusu ba efase IDPS bo fungola miso bozala ekenge ba combattant et combattante ya IDPS bozala ekenge ezali ngonga ko protéger pouvoir na biso tota nango to tambola ngo jusqu'à 2028 pote to mona lisusu présence sur IDPS a continué pote vision a papa et seke des amolai eza 2030 et ko accomplir te to ko sala même ata 50 ans na kati ya mboka Congo poto zensa Congo eza na bonjour balabala courant eza la 24 heures babisa kitoko to comme sa poto et comme à Congo c'est ça la vision biso de PES na koloba. Merci mingi na bande ko ngai, merci na manager na ngai Jean Paul Ito, merci na Odongwa Mambu, merci na ndeko na ngai Chibangu Simini azande ko oyo ako soutenir biso na kati ya politiko eza appel ako changer biloko mingi. Merci mingi ndeko Chibangu Simini na peso merci mingi esika ozali. Merci lisusu na bande ko nanga nyoso obola na biso bo kote ko soutenir biso merci mingi université ekokoba ko pesa ba cours na mois de avril
toko kangate biso sedo na biso za polele pona soutenir IDPS Tshisekedi toza sima ya IDPS Tshisekedi toza wana pona encourager ba combattants na ba combattantes bolembate etuma toza nango eza etuma moko ya makasi to bundaka pendant 37 ans siko toza na inane demi na kati ya pouvoir toko senga toza la ensemble toujours pour to accomplir mission au vision ya papa Etienne Tshisekedi oyatikili biso. Merci na ba combattants. Merci.